Nakini matata. Quartier oyo babenga yango Machocho eza na nsima cité Mama Mobutu. Ah, Machocho, awa ndire cour ezalaka te, ah. Petit, awa bakosela modernité makambo. Awa 5 chantier ebanda te, ah. Kumba dégueulasse moko. Naoka mia te. Sikoyo soki boki nzala na Machocho, abodamaka nini, ah? Petit, Congolais se débrouille ye moko, akipa su gouvernement te. Bakipa bino te? Wayenda. Ata mpo na courant? Non. Tala petit, ya masolo ya gouvernement tobeta yango sote, ya otala masolo todamaka. Tolia misuni mingi te, mais ya otala masolo ya na mama na vitamine. Mais oyo nini boye, dégueulasse? Petit, boko bakali ngonga mafuta mbila. Eza solo. Petit, Jean-Claude Van Damme, boko eleki pizza. Petit, esodama macaroni, hein. Petit, boko babenga yango mankene na pa baluba. Tala petit, so ndimanga te, kende na wenze, bateka lutu moko 100 francs. Mais biloko mboka na biso te. Bino kuna na poto ba termite bozela yango ba insecticide. Alors que biso bongo ba mama na insecticide. Kende na gomo sentir nuance libanki bakalinga. Babenga yango kalai ngangu, kalai technique. Meka o Santa Barbara. Mama na ngai nakini bwa matata. Ah, nabulelaki yango mabe, me ya danse. Ekasiti. Nakini matata, nakini matata, nakini matata, nakini.